Balani ya Canal Congo Télévision mokolo malamu na bino bonso bozuli bakuri ya kolanda sango na biso lokota ya lingala ya mokolo mosala moko ya mokolo malelo bipai bonso na pesi bozali na pesi bino mbote tika tofongola sango lokasa liye na ngambo ya assemblée provinciale de Kinshasa pona koyebisa bino ete ba député provinciaux bazalaki na likita ya bango mokolo malelo nini balobelaki o likita me tolanda bolai basango na Florin Benga pe George Libenga. Bantoma yengumba mokonze Kinshasa beba bengami ba député provinciaux nali falansé bazalaki na likitera bango mokolo malelo ndako ya bango ya makita eye jamais na balabala ebeya uta commune ya Gombe bokuta ni bwa lelo bozalaki na mama na likambo se moko kosa la validation ya ba pronomi ya bana ya Kinshasa ba bengami ba député provinciaux yango eseremaki kolandisa mana mibeko miye mikokambaka makite ya balobeli ya bana ya Kinshasa na assemblée provinciale mpona yango mokambi ya bureau d'âge ya assemblée provinciale ya Kinshasa abetaki lokole mpona koloba te bato bayeba ponamaki lokola balobeli ya bana ya Kinshasa mpe bazali na misala misusu miye bakosalaka bazali bongo na mikolo mwambi enge ben lokola mobeko mozali kosenga mpona koyeba kopona to kosala choix ya kozala molobeli ya bana ya Kinshasa to mpe kozonga na mosala moye bazalaki na yango kala yango ndimama ki malamu penza epa ya bayi plenaire ya assemblée provinciale ya Kinshasa mokolo mwa lelo etokolikia te nsima ya mikolo mwambi mbele moto na moto akoleka na kotalisa mposa na ye soki ya kotikala député provincial to kokoba na mosala moye azali kosala mpo na kopesa libaku na bana ya Kinshasa te bakoka bongo kozwa balobeli ya solo baye bakobundela bango na ntina te Kinshasa engumba mokonzi ya république démocratique du Congo eleka seko na kokende liboso lokole yako ndakisa ya mbongwana tokoba na songo na biso mokolo malelo pona koyebisa na bino ete tata cardinal Fridolin Ambongo akambaki misa manene mpona kimia na ekolo Congo démocratique tokobi na yo Florin Benga. Nabokambe miya tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu misa manene masalemaki na yamba katoliko Notre Dame du Congo misa mango mazalaki na ntina ya kobondela nkolo mpo ya kimia na ntina ya makambo mabe ma mazali kosalema na ekolo Congo démocratique monyere mwa ekolo bato ndenge na ndenge bazalaki onte ya misa mango elongo na bantoma ya bikolo ya bapaya ba bazomi na mosala awa na république démocratique du Congo omaloba maye tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu abetaki lokole makasi mpona koloba te bana ya Congo démocratique bazali koboma bango mokolo na mokolo pe motu ya koloba likambo na bango azali te bana ya Congo démocratique bakomi lokola bana etike bazanga mobateli ata communauté internationale azali se kotala na miso kasi azali koloba eloko te se olibakuli yango tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu abetaki nsete makasi na ntina ya mayele mabe mayebioko bikolo biye bizali ndelo na Congo démocratique bazali na yango ya kopunza bomengo bwa ekolo elongo na ba multinationale étrangère tika tuyebisana bino te misa mema salemaki kulandisa mana mbele ya bandeko ya Senko oyo basengaki na episcopo moko moko te alekana kobongisa misa mpo ya kimi o diocese ya ye talantina tata episcopo abongisaki misa maye mpo ya kimia na ekolo Congo tika tokondelela bino te ote bandela ya sanza e ya mibale bitumba bizale kondongwa na makasi penza kati la mapinga mekolo Congo démocratique longo na bayi wazalendo bayi bazale kobunda elongo na badongo la mission M23 bayi bazale kozali sungi ya Paul Kagame tata mokonzi ekolo Rwanda bana mboka bayi bazwami na ekolo Amerika batelemaki bango baso lokola moto moko pona likambo etali mboka na bango ya RDC tolanda ngo na JTLC bana ya Congo démocratique batremi mbala oyo pona likambo etali mboka na bango ndakisa bato oyo bozali komono ezali bana ya Congo démocratique bayi bazwami na ekolo ya Oncle Sam mokili ya Amerika kotala makambo manso me bazali koleka awa na Congo démocratique bana mboka batelemi kino bakomi na esika oyo bandeko baye balingaki kosala réunion na bango bana ya Congo démocratique babandi koyemba nzembo oyo etiaki bango mal à l'aise yokanzembo bayembaki oh, Congo, Congo.
Please tell them. Mindele bakokite, mbalamoko, mwana na mwana bendana. Mindele bakimi, bakoki ko supporte ko lela ya bana ya Congo démocratique ya solo. Kaka ndenge bokimi bana ya Congo démocratique na mboka na bino, kaka ndenge moko bokokima na est ya Congo. Na bino na M23 na Paul Kagame bokokima mboka oyo. Kotala pe bibundele oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asombi elongo na mampinga oyo batre mingui pona kobundela mboka tokanisi te banguna ya Congo démocratique bakopaka tambangu moto na moto kozonga nesika utaki lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana makambo mai mazali koleka omonemo ekolo Congo démocratique no moyi malelo ezali pinda ko silisa bana mboka ekolo Congo démocratique soyi omonoko ndakisa mwana mboka Jean Bofio oya beti lokole na tina yali kambo yango oezali koleka tolanda ye na JTLC makambo ya bitumba na monyele République démocratique du Congo mazalaki onte yali solo liye tozalaki na yango mokolo malelo elongo na mwana mboka Jean-Fidel Boyo oyazali délégué général de la société civile de la République démocratique du Congo libosio le belia biso mwana mboka Jean-Fidel Boyo atel seki makanisi maye na lolenge loye kambo ya est peuple congolais sengé ko eba ke ezali déjà makanisi mabe o mindele basalaka uta indépendance et puis même lomumba binga kango plan balkanisation. Mais après Mobutu, tout ce que tu as déjà dans la balkanisation, parce que la balkanisation est un processus, c'est le lien avec le monde qui est le Kaboul Mboka, le Kaboul Mabele, le bateau qui est le Kaboul Mboka. Pour nous, nous avons le Kaboul Mboka, le Kaboul Mboka, le Kaboul Mboka, l'Union européenne, le Royaume-Uni, les États-Unis, ils ont décidé de se faire oyo tope na libandela mbule za koya États-Unis et se prononcer. Ma province ni les a concernés. Ma province est Sambo. Yangonde et Kosangi, ça peut être un pays moussous. Ma Nord Kivu, ma Sud Kivu, ma Tanganyika, ma Ituri, ma Otuele, ma Bazuele, ma Tchopo, ma Saleli, yango pays. Et puis, Kuna ou Yako Konja, et ça Rwanda. Rwanda, de moto, Ako Konja, Mbokawana. Et l'indique que le banal, le nom de Moussousou, était Mindele, ma Pessi Rwanda, ma Belewana. N'a bon monde, ma moni, Mindele, ou la Bengi européenne, avec un éco signé, mon colocto, Bangona, Rwanda, pour ma cambetali, minéraire, pendant que Rwanda, Zakatane, loco, mon poto, la Bengiango, minéraire. Et ça, y a biso, quoi, que, banico, ça a déjà biso que, ma Belewana, et ça, y a biso que, et ça, ma Belewana, à Rwanda. Peuple congolais, totalement. Tosemi, na mon compte en boc, à cinq sabateurs, nous, à soi, ma camote, zo, le banatina, penja a sangi sabiso pote to lo bango to changer constitution to changer makambele to tole melali kambwana oyo ko kata mabele na biso e ko simbate po bande ko na biso ko koma baumbu ya Rwanda ba kubika malamute ba kosibiso lazinde ko hanso corner nanga ba bendie kuna obike yawo ko ma president ya republique ya libya yambo ya peiwana e sali malamute ba zo ko sai na sima ba Rwanda ba ko récupérer ba moni sa bande ko na biso pasi to ko tikate mabele na biso kende to sangana to ni chef de l'état tout kamikani makasi pona ko ni samindaye ke botika maye bozali ko sala pa mate bangonde balingi ko kapula buka nasango mosusu bosengeli ko eba ete bapandi sanga journal télévisé le couleur ya Congo bakitaki le lo na orphelinat moko uta komina ngaba pona ko tala lolenge bana bitike bazali ko bika tolanda masona teji mwishinga. Et le belia journal télévisé au collège à Congo qui t'a qui m'a commis le lot ou ta commune yanga pas mini pensant ainsi que bengami kianza ou à cause de l'ongona ba maman baye baboko la cabane et bitike natin en koye balengue kani basaliko sala pendant que boko la bango yoka et yano comme ça au lambe la bana qu'on s'équipe na bon la bilamba et ceux qui abel pe bozo zoé en charge bozo même l'hôpital bozo zoé en soin naé n'y est toujours à bana nda. Soki ba caprice on a payé à bana soki leki ozo bondela ozo pesa esengo po wazapene esengo
pokola mwana na yo biso awande toza na kat na ofelina na biso mama Dorcas boati ilombo to we la kate tozo batela ka bana lokola baza ba orphelin eza musala o biso ba mama toza na poto boti pe bana ndenge to bokola bana na biso na banda ko ndenge pe tozo bokola bango po baza bana ba eba kiteke un jour ba kozala boye eza ki posa na bango te mais ndenge ba koma boye eza nyoso nzambe ayebi mais biso to mema bango na bo mama na koboko la bango malamba lia malamba lata malamba tanga classe nzoka ni moko mokambi esika enamba boko la kabana bitike elongo na bana bitike bango moko babakisaki na kotalisa ete na ba imboka ke eza obasa oyeza ba obasa libanda ke musala oyo ya orphelin eza musala ya mutima ote do eza apanage ya mutima ote eza musala ya biso banso muto nyonso aza motema wa muto nyonso aza mwana nzambe ya solo solo aya kosunga bana oyo baza na posa ya lisungi ya mutu nyonso bafilite aweze ebele kolia na bango na nombre baza esenga afale provision ezala malunga esenga ape wenze pe ya malunga bakondisio pe ya kolala esenga ape fale to ameliore yango kolata na bango pe ezala bakilasi na bango esitu ke majorite batangaka ebele na oloba kaka moko mpona klasi nde na 5e boye esi nga kaka mbongo neti na mileva na biso ezala desami mpona nga toto a mibale mpona nzela na mileva na ngai esi nga kaka desami po mama apesaki ndambo etikali na bapesi te me a bientôt je pense que on va nous chasser lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Mado Mikadi Takisa yanola kino motuna ya boko bapandi sango ya koyeba soki afutisaka mosolo ya Minerval na mosolo ya franc congolais tope dollar to landa ina deti mujinga. Kulandisa mama loba ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisaki ete bana mboka bazali kotombola mosolo tope mbongo ya bapaya nesika ya kotombola mosolo mwa bango tope mbongo yango nde esali ete bapandisango ya journal télévisé ekolo ya Congo basolola na mobandisi ete elobengami compère scolaire la grâce uta komini ya ngaba na ntina koyeba soki afutisaka bana mosolo ya Minerval na dollar tope na franc. Yoka eyano école nanga d'abord eza na franc congolais pe eza moins cher pour nazo soutenir les enfants des situations difficiles eza même en même temps on jeza na kati pour na bana o baza ba orphelé tusunga bango donc dollar o pe sa valeur na musolo ya mboka mususu eza mabe makasi yango tozo bebisa valeur ambongo na biso et puis nazo senga ya bakonzi batika obimisa ka ba mbongo ya ba monté belé le ba mbongo ya ba monté mike mike ebungi tango ebungi yango pe mbongo na biso ezo mata toujours bon to mwana na ba pays mususu ata 1/4 ezati lelo mais pa na biso 1 franc ezala ka isusu te. Donc, bon, bazo changer au jour, bazo bimisa ba montant ya minene minene. Donc, tant que bimisa montant minene minene, mouta ota la poitie et sous le logo ya moins cher, a ota bon ote foye pe a matakaka, bilogo y mataka ba prix. Ta bilogo zo mataka prix, a dollar et pe zo mata, bazo pisaka valeur en bois. Ngaï, nazo galanga penza dollar, te a nazo a dollar, te po na e ba to na mouti. Le logo lali e matito msus. Lobi o lali e matito msus. Babsu yozo zwanato oyo kune chité eza bien ti nga zwana nga ka franco mutai na dollar kendo chance basu pe ba fo dollar pe kote bele eza bien ti na zwana nga dollar te nga za apona bana oyo bazana ba situation difficile ba parents bazana possibilité bele te donc ekon nga na futsa mbongo muke lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango ya sango tope page rose bosenge koyeba te lelezali ya sango mpona libota bokongo pamba te lelezali mokolo ya mbotama ya mwana na bango na nkombo ya Emma Ekundu Ndwa tolanda.